Tonito yeba, mama sombelo de bila mbano ya Noel na ya bona nila ba sapato. Te. Pona ni mama sombelo nanu? Nam te. Asombi te pona ni? Paske te viso te olye na pasi, ba ali ngate. Te mama ali ngate ko sombe viso bila mba po mongo zate te o soufri. Kaka na kolata, kaka na kwanga? Eh. Kapa tinda kate logo mongo te pona bila? Elo te. Mi biso kutu, aya kote la biso te. Donc hôtel là eh ya hôtel la bisote c'est normal biloko to kina osoma ya libongo ya komata to futa kimbuta ozo ke o memi mbongo na yomo kwa motokina oke osombi biloko ye nango poteka mbongo ekufi ozo mona to ana bana to futa ndaku mai courant ozo mona to vive na mwa ya pasi nga na utangola na tiki bonita na ngola ya ya pire ya pire mais Congo ezami mana nzala ya na pasi na ma base to ya na Congo ya ba ngoba na peuple Congo ba souffrir. Ba konzo ba vanisi ba ngona ba bobo ba kitu wana ba sale lote. Mboko ezo tambola mabe. Eloka malonge zate. Ba konzi ba zo dirije bien te koto ne fo ba tala mo biloko biloko ze ko matato nde. Yaya, bongo so ki biloko ezo tambola te. Se ke ba konzi ba dirije malamu te. Ba zo futa pe ba tu malamu te. So ba futa malamu se ke ba zo dirije ba tu bien. Ya malonge zate. Exacte. Tozo souffre vraiment au saranate ya. Tozo ye bateza diani po mokonza mboka lo baye ki biloko ko kita ba soso zo kita ba biloko ya ki me biloko toka kolela mama. Ah, ba soso ango ya ki sito liango. Ba soso ya ki na onto liango. Tozo ka ka ba soso ya ki biloko ko kita tozo mona te. Tango zo lo ba fumu sala pe sala ma. Tozo mona musala te. Musala ngo tozo mona te tozo ka soso ya ki e komi na boma lo so ya ki. Ma semulo yaki tozo mona ngote siko soka ye na ngwa kitisi ango tango ba futa ba papa tozo ke tupe tozo somba tozo mona na biso ngote siko lilo ba pona ba konza mboka ezani mama toloba to koma kase soki pa ko pusa bona ne po azamu konza mboka a pusa nanu bona na ta ne wana. Les boss de Mac IVP, les boss de Mac IVP, artiste Philippe Anjou. Kin bana Congo bana monde entier bonjour bonsoir ça dépend la herbe landa biso boye malamu na émission na bino balcon d'Hélène bo s'abonner massivement na canal impact kin Julio Conde na mon chef IVP de marque les boss de Mac IVP les boss de Mac IVP artiste Philippe Anjou. Bonjour maman. Bonjour ma belle. Ah, toza wapi maman? Toza na Lemba Terminus sur l'avenue Zizi na Wenza Makongo. Tokoye ba kombo na o maman? Kombo na nga maman Nicole. Bon maman, oyeza Canal Impact Télévision. Nde toye liboso na otoni toye ba décembre oyo. Ba fête zo le kande ni préparation ba fête. Ane oyo na ane passé. Moi différence ezali. Il y a différence ces ans makasi vraiment année au penza moins exacte taka banda boye bosi bo sale déjà ta ba 30 minutes ata qu'il y a moko exacte côté ka mabe ba to bazana mbongo te biloko ezo tambola te do nyonso mabe siko ezadi ya kwa nyonso wana ezadi ya kwa to meka koyebe ezadi ya kwa biloko e tambola te bozo vivre ndenge nini condition ya vie ezandenge nini ya na tango akala to bano mona so ba futi bato hein ozo mona wenze peza kana mo mouvement so ba zo futa bato te bato ba okota wenze ndeni po ba osala de nini décembre ya bana mazo futa bato te mbongo ezate mbongo ezo circuler sur le terrain te so to te ka ndeni biso bateki so bano ngolo ba ke mboka ezo tambola bien te to ndenge nini bien te makasi mbongo ezo tambola mabe eloka malonge ezate. Ba konzi bazo diriger bien te côté on ne faut pas tala moi biloko biloko ze ko matato nde yaya bongo soki biloko ezo tambola te c'est que ba konzi bazo diriger malamu te bazo futa pe ba tu malamu te so ba futa malamu c'est que bazo diriger ba tu bien ya malonge ezate ezate tozo souffrir vraiment au saranate yaya ça vous macho ki ko tambola wenze mobimba ba oyebiso ka iloko nga na oyebisa c'est que mabe skona nyoso ala mama ko ikoloba nini na ba konzi amboka o bazo landa bino na minute ko koloba
Bonjour maman. Bonjour. Comment on a maman à Toza ou à puis maman? À Toza ou à Terminus Nascaf. Ok. Maman Icha. Maman, tout le monde a maman au salon, Moussala, nous avons 4 ballons. Moussala, ça fait déjà combien de nous Moussala ou maman? En tout cas, dans celle de Moussala, yo, bah, 17 ans. Beaucoup de gens ont Moussala ou maman? Eh, Moussala ou. Préparation à fête. Nanda kuna yo ezo le kandenge nini préparation à fête. Mais nanda en tout cas loko mo ezate te yo moko yena wenzo moniti. So mona ki mouvement za ngomo na pe bat batelemi bazo simba simba bazo somba ndeto kande to vandi. Muta oteka ma vandi ni kabo. Onimba eloko mo ezate monika blamba ne vani. Ne tu ba roboto uto kwa tango ka lelo. Mais bat bazan bango te on to vani vani na bisoka. Kozi ya batu bazate na wenzeza nini mama kopeza sota mwa koze te ba pourquoi batu bazana ba wenzete batu ba biloko ete soki eza un paiement ou bien eza nini tozo e baté côté que eza teza la biloko ko lia moni voisin na ngambisi yo na vandi ye pa vandi na ka bongo biloko ko lia zo tambola te bilambe zo tambola te to vandi ka to ta ka mboka ndi zo kini moi liloba mbo liloba moko pona ba konja mboka ndenge bazola nda bino moi liloba moko eza nini makonja mboka batbazo sa misala bafuta batu soki bazo futa batu situation bongo ekozala wanape batbazo bazwa moyo nini ya kosomba soko mongo pe bazo futa batu te batbazo sala bazo zwate soko bana ba sombe la biso bazo comprendre bafuta bango soki bafuti bango bango pe bazwa ba moyo ko ya kosomba la biso pe biloko. Ok mama merci mingi na ndengo ya mbibi soto sepeli mama ngapa na sepeli mingi bana ngai nde boye. Merci pour ta évolution. Bonjour. Comment est-ce maman? Comment est-ce maman Maria Bilele? Maman, tu es là, tu es là, tu es là, préparation à la fête, tu es là, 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 bon, préparation à la fête jusqu'à présent, donc tu as senti que la fête est là. Et puis, na es là, tu es là, tu es là, tu es là, bien, mais tu es là, tu es là, tu es là. Donc, si vous avez bien, vous pouvez vous faire 10 000, vous pouvez vous faire 3 jours, vous pouvez vous 5 000. Donc, vous travaillez à perte. Donc, vous avez une fête. Vous avez une fête. Vous avez une fête. Vous avez une décembre, vous avez une passée. Est-ce que la différence est que vous avez une bon, la différence est que l'année passée, vous avez un peu bien. Vous avez une pire. Donc, pire à pire. Donc, béton, pénza. Oh, si vous avez une sentir pire, pénza, passe. Mais mon conjoint Boga l'obéit qui est ma cambozo bonga. Mais quand toi maman binoka bozo le landingen. Maman, moi écoute les actes à l'oba. Ils voient les actes théoriques, tout c'est la pratique. Banato c'est à basso sorti les l'oba Thompson sorti les l'o. Et l'o moi ils en ont aussi. Quand tu n'as pas besoin de bloc on y se mati l'o se mati. Sosso dans un somme au point 11 Wilkie na 4500. Les l'o comme na 7500. Donc bah c'est 3000. Aux yeux savants dingue moi bah Wilkie on se mati na bah l'o. L'eau se commis 45 500. Or, ils ont acquis 38 000.
Donc souffrance kaya ya. Na nyonso wala ko ebsa nini na bakondia mboka mama. Bon, na moni kuto na basse les forces to loba. O yo kuto am talibo soto leka. To loba côté social ba bouger social. Le social les a pas ça to ke na bo pito ba to souffrir. Ngamo pe na munganga na sa na hôpital. Na ko ke na mbongo na suta to 200,000 na ngapo na mawa ka mbongo estilo so mimtu sera ngo so mimtu ga. O kuna ole la kiss, o pese kiss. Donc passe ka ba donc ba ta na social. Bonjour maman. Bonjour. Comment vas-tu, maman? Maman Yolande. Ah, maman Yolande, tu sais pas ce que tu as dit. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu préparation dit que tu as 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 dit que décembre, as dit que tu as dit que tu as dit que Kolia ngona kishase komi na baturu lelo bana balie lobi papa lie lobi kuna mama lie po tozo tonda te eloko moko ezate fete te eloko moko a preparation fete ezate bilamba boye vandati ero toyebela décembre boyete a partir le 1er décembre déjà bo mona déjà mouvement de nini batu bazo somba biloko bobo oyo neti batu bazate soki batu ba ke wapi toyebite eloko moko ezate circulation mbongo ezate soki ezozala na maboko ya batu musu na maboko ya batu musu ezo simba matete yebite po soki neti circulation eza mbongo ezo tambola na mboka omona pe mutu aye asombe elamba akena ngona ndako omoni pe mwako lia pe ezo mona mutu asombe kolomo ka fufu masango kutu parfois demi toyebite soki eza ndeni mama na nyonso wana kokoyebisa nini na bakonzi ya mboko bazola. Na yebi pete so to zana ba konzi ango ba konzi ango soki bazala ka penda na motema oyo bango bazana ango soki penda ba yaki penda ki bu konzi ke to zo sangana na mboka so ba lingi penda mboka na bango vraiment ba changer soki ba tala ka ben terrain na bango nzamba za ka ka juste azaka moko. Merci mingi mama to sepeli mama. Merci. Komboro nani mama? Nga Alpha. Mama to yitoye ba na wenze a préparation ba fête zo le kandenye nini? Papa mama na ngai eh. Omoni na mikolo ba fête zo loko ezana ngote. Tozo vivre kan to dit manaka ko vivre. Ozo mona ngongolu na nzambe nde tozo vivre. A pa ngolu eloko msusu ezate. Ozo mona tozo ba to vota ba sala bango ba sala lote. Ozo mona ba sala lelo mo kote to ko souffrir ba ki se mati. Biloko to kenda ko soma libongo ya komata to futa ki mbuta. O ozo ke o memi mbongo na yomoko moto ki noko o sombi biloko e na ngopo teka mbongo ekufi. Ozo mona to ana bana to futa nda ku mai courant. Ozo mona to vive na moko ya pasi nga na utangola na tiki bonita na ngola ya pire ya pire. Mais Congo ezali mana nzala. Ya na pasi nda ma besu to ya na Congo. Ya ba ngoba na pepe le Congo ba zo souffrir. Ba konzo ba vanisi bongo na ba bourre ba kitu wana ba sale lote. Ba sale lote nga na konsoma saka fusa 20 sa 30. Oyo ko bima misi 80,000. Esto sale ni. Et pourtant moi na moi na bana ba otang. O sale le côté. Ozo mona. Mende ba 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 sale ba place wana ba wana tawete ba ba koki hein. Ba aider peuple congolais. Ceux qui ba aider peuple congolais té batika ba porte et ba porte la vide. Ba poste ba ba sale la vide. Na obi ko nyoko bana bana nzambe bwe pona ni. Et là, il y a une classe à moins de 500 francs de nos futangos l'année passée. Tu fais 5 dollars. Tu fais 10 dollars. Est-ce que c'est ça là? Est-ce que c'est ça là? Pour nous, quand on a Brazzaville, on a mené la vie à bien. On a 3 fois par jour. Moi, je vois quelqu'un qui a dolé. Il fallait que je ne sois pas un parent. Mais le Congo est de l'autre côté. Et là, il y a des athées. Ezo mona ba konzuana ba chebangwana ba bomba bazoko vim se ba famille na bango mais ba kolombo ka peuple congolais ba so souffrir ne siko nde ye mo konza bo ya fa na kitu ya aluka solution pour na peuple congolais mama peuple congolais le la kité ba chamo na mboka pa bongisa mboka mais osko mo na mboka bozo le la kaka mama mboka ba tie mais o ye pa tie ba onyo ko la peuple ozo mona mona mboka to ndima ki ba fa avant na bo konza ba tie ye. Mais ce que je veux dire, c'est que je veux dire ma vie à la famille, la vie à la banane, la banane, la banane, bien banane, la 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 syllabus. La banane, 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 la
tout bon la vie sociale bazana ngote ba onyoko mabala bazaka bonne santé moko mabé hein mais mbana mbana mboka bazo souffrir ezala katé ozo mon ezala katé ezala katé ataku tout temps ozaka na poko mobutu ezaka na na mboyeté oyo ndefe ma eleki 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 parce que eleki double ozo mon eleki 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 na pour toi makutu na Congo ngokuti c'est kokisani to bima ba Congo quoi ni souffrance eleki ozo mon et le ko ya 500 francs à l'école moron futango 5 dollars 10 dollars syllabus tonos mango 2000 francs mango 5 dollars et c'est zalaka et zalaka te so zalo boko moko mbala sala katesko sande o futela nda ku 50 dollars 40 dollars bana kolia hein o monte zé le ko moko te o ana mbongo na otam sou 500 dam sou 300000 o kosuma masangu saka masangu saka manyoko ya manyoko yina ngoto kibulo o zoko se trouver tam sou na 60000 80000 mbo so to lesani ni et écoute ta rabo pour ni nazo lia wana nazo futa ndako esika wana est o roza na fond fond et roza la tête hein fond et roza la tête bozo me batika ka o malade zali malade za malade et ka na banzambe ba président na peuple congolais té na babibuele na bisoté hein et ka na ba bongo ba na bomba mbongo wana bozo ba malade wana ba na biso ba vivre mon peuple nzambe té bizo ebité ba nzambe corona ezaté OK merci ming mama merci ming mama bonjour. Bonjour. Comment on a comment Tony. Vous êtes classe ni. Dans la troisième. Tony Toyeba, maman Sombelo de Abilamba no ya Noël na bon année na ba sapat. Té. Pour ani maman Sombelo nan. Nam té. A Sombite pour ani. Parce que tu veux se tourner na pas si ba linga té. Ton maman linga té ko somme biso bilamba po mon exacte to souffrir. Maman te kaka ndenya osombela bino bilamba te maman te kaka zwa mbongo na poko ya kana mbongo osombela bino bilamba te poani alini te kaka te kya zumonga ke osome biso bilamba si kwa osombino bilamba te poani le ode ale kantem no ele zakala mingi te papa biso ne to lingande kuna to senye mbongo na biso ya bilamba alingane te apesa biso na pasi soufri ko papa za wa papa sundola biso. Papa sundola bino akenda wapi? Atika bino pona ni. Ni azo mwasi mususu. Aya mwasi mususu. Biso to soufri boye. To sa na pasi. Mama sa na pasi. Pona olesa biso. So, mama teka kani? Ateka kwanga. Mama teka kani? Lesa kabino minerval. Nanda uka na kwanga wana? Eh. Kana kolata kana kwanga? Eh. Papa tinda rate logo morote pona bino. Elo tie. Mi biso kutu. Aya kotela biso tie. Biso mtuto ki otela e. Ya e otela biso tie. C'est normal. Mama boti bi papa boti bino kombi. A boti biso 4. Si ko bino so 4. Boti kala kana mama ya kienda tinda kate logo. Mwa ote ba fetu ata so so ata lo so eli bino te. Te. Asombe la biso te lo tie. Malam. Siko na oro epsa ni na bakonja mboko bazolanda siko. Ma konjambo ka batale la biso boe batale la biso biso to soufri na pasto luka olie to mona tati papa suno la biso ke na musika biso to soufri na mama mama sala boe afuta ndaku mai courant nyo sera tout malao merci amen bon bon ani mama ma bibiche. Maman, vous avez canal Impact Télévision. Vous avez vu que vous avez vu que vous avez vu que période avez fête que maman. Avez vu tozo sala avez vu tozo vous avez tozo que vous avez ba que vous avez vu tozo vous avez vu que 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 papa. Papa roya nanda kwa pisi mama mbongo mama koti wenze asombi bilo bazo futa te siko to ko sande ni to comprend te mboko so préparation ba fait o na ya année passée est-ce que différence ezali différence ezali makas année passée to te kaki mais année o to zo te kate siko na ba konza mboka bolobi nini ko te kate wane zadu ya nini po to zo ye bateza du ya nini po mo konza mboka lo ba ya biloko ko kita ba soso zo kita ba biloko ya ki me biloko to ka kolela mama. Basoso ngwe yake sito liango. Basoso yake na onto liango tozo kaka basoso yake biloko ekokita tozo mona te. Tango zolo ba fu musala pe salama. Tozo mona musala te. Musala ngo tozo mona te tozo basoso yake ekomi na boma, loso yake, masemulo yake tozo mona ngote siko.
soka ye na ngwa kitisi yango tango ba futa ba papa tozo ke tepe tozo somba tozo mona na biso yango te ko lilo ba pona ba konza mboka ezani mama toloba tokoma kase soki pa ko pousa bona ne po azamu konza mboka a pousa nanu bona na ta ne wana po ne oyo bona ne zate to teka te to lesa bana nini to sombela bana bilamba na nini biso to vivra so to bimi na coin to teki to vivre siko to teka te a pousa bona ne. Ok, merci mingi mama. A pousa ngo ti mukolo ba soso ngo ekoya na ba loso ngo to fetete a pousa bona ne. Bonjour maman. Ah bonjour yaya. Kombo nani mama? Kombo mama Placide. Ah toza api mama? Ah toza na lemba terminus na immeuble SCAF. Ok mama, to monyo a ozote ka ozoka ta ba dra ba isui. To lin to ye ba mama préparation ba fête. Ezo le kandenge nini pe ko teka na mesesa ndenge ni mama? Ah vraiment côté ke zate yaya. Ba na kata ki ballon ondo mo na ngaboyi. Ata 20 dollars na simi na maboko na ngate. Mbongo ezate na circulation. Peto omo na bena ba fête yo yaya to ko fête te. Na omo na bena ke fête ezate yaya. Pour faire ce que les appels tout le monde en a un moment où on sentit mouvement, bah tout bah les canards bah l'osso bah carton bilo comme tout le monde il a pensé yaya fêter ça c'est trop fêter pour même biso bah tout est qu'à sentir que bon on a beaucoup ça c'est bon fêter ça l'année c'est que l'inco le bah fêter ça pour se fêter ça là qui te ressentit des biso tout au quatre bilamba boy au senti bah tout à son moment bah drap bah changer na bah mbetu bah tout bah changer comment bah rideau na banda qu'on va changer bah rideau mais on se sentit pendant que vingt zaté et l'inco le bah que fêter pensa yaya yaza n'angote c'est que ça galoko mon colorant ne me connaisse ça là car il s'est engagé n'angote yaya ce que ça dit à quoi maman bon on se sent qu'il était pour la nini ah papa toujours maman toujours comprendre t bon on se sent qu'il était dans les toujours yébaté. Et ce bongo ba yiba yango esalayi ke lien ke circuler po biso to lia malamu na mboko yo to teka malamu to yebi tata musu mbongo kaka ba konzi ba yiba ki yiba ki o ba kota ki ba prison wana ba kimangi na ba mbongo soki pe mbongo ngo yango anaka o lien ke sala ke circulation ezana kata mboka na mbongo to yebi te yaya to so yeba tende ko na mwana ngai siko préparation ba fête ya ane ona ane passé différence ezali mama ndongo zo mona. En tout cas, année passée, année on a monné peut-être différents alliés. Namoi, au moins différents ces années-ci. Année passée, tout mon aki, moi bien ils allaient qui. Hein, bonjour Teka, et moi Mbongo, ils ont tambour, moi mon cœur senti que fait ils allaient. Hein, et n'inga n'a pas y envoyé Santa Capendate. So beaucoup mina ba moi on est donc on a ba datio. To Santa Capendate moi mouvement mon cœur ils ont quota. Moni année passée ils allaient qui bien par rapport à année où différents pendant ils allaient pendant ma case. Lilobana ba konja mboka mamezani. En tout cas lilobana nga pempo na ba konja mboka en tout cas ba tala likamba mboka oyo. Ba konji ba za na souci ya peuple. Po biso ba to sala ke to voter bango. Po so ki peuple za tena na ko voter yo. Ba nzete ko voter binote, ba ndako ko voter binote mais biso nde ba peuple ba to voter ka bino. Ba za na souci na biso ba peuple po to zo souffrir. To zo nyo kwa ma. Tozo mona pasi ba konti ba na souci na biso po soki ba na souci na biso te za pasi yaya po banani ba ko voter bango e za biso de ba to sala ke to voter bango yaya ba zo souci na biso na mitema na bango po biso pe to za la bien po bo evuma to ka to souffrir peuple zo souffrir na mboko na posio moko ko sakana te ba konja mboka ba yo ka pasi na biso ba yo ka pasi na biso na mitema na bango. Biso pe to abatu loko la bango ba koko nyoko la kabiso te to zo nyoko ama etikali muketo bandolia makolo ya bana biso na maboko abana na biso likolo ya kozanga ya pasi malo mama merci. Les boss de Mac IVP, les boss de Mac IVP, vous allez toujours connecté branché coaché na canal Impact Kin Télévision. Soyez toujours coaché borozo ba film a bien, ben monsieur a bien, marambo a bien, o ezo le bela makambo, o ezo le kela biso na kati ya mboka pe libanda. Borozo la jamais dessus. Merci. Les boss de Mac IVP, les boss de Mac IVP. Artiste Philippe Panjou.